partout. Bonjour, bonsoir. Merci pour l'attention à Bino. Et merci parce que vous pouvez de là au côté de la bande pour Bino. Naza na invité Nangai, on a mis les lots. Na combo ya maman Gétrude, on a Képé Samboté. Bonjour maman Gétrude. Bonjour maman Nacha. Nacha c'est ma fille. Santé, ça va, tout ça bien? Bon, vraiment, c'est pas une maman Nacha. Je suis bien maman parce que c'est maman, voilà, bala mais Nacha. Pour moi, Azamoana. Bon, moulanda, pour les filmer, hein. Azamoana, Nacha vraiment Azamoana. Donc d'abord, Azamoana, mon a qui mis pas dans la combo et Agnès Nanga. Déjà dès le premier jour, na mona kaina ibsakaye. Na bien azo mon le quoi Agnès Nanga, na banto le quoi Agnès Nanga Nacha. Donc yé mo quoi yebi auto solo kana yé, to solo la yebi, a tout le monde tous les conseils na pesa yé mo quoi yebi. Donc lelo mwana nangai akomi mama pena mama Nacha aina ndaku nangai ko beta porte pour solo le solo oyo ya mimeli ngai. Kayambo balandi ekolo na opesa bino merci. Ba question ezali aye, ba réponse ezali ya ngai. Vraiment. Maman Gétrude toyé les lots pour toutes nos questions comme une femme mariée. Déjà combien d'années il y a mariage? Combien d'années à mariage? Biso tout ça à 25 ans à mariage. Wow, félicitations maman. Merci. Et là vraiment ébellé. So vous avez déjà banné wana faut qu'on voit les cas à fleur 25 ans de mariage. Toyé les lots maman j'étais poto kabola expérience na yo. Ba et qui biso na Europe na poto disons ma bala bateau bazo vivre vrai mariage sur 100% baka 5%. 95% nyo se tikali wana bato bayokana na bango te. Basi voilà ka ba face en réalité na kati banda kuna bango bakini za te. Tant ba bandi kopesa ba raison ezaki tellement ébélé makamwa mbongo incompatibilité complicité na kati ya mabala ezaki o mona mobali kuna mbongo azobomba mwasi pe kuna azobomba mwasi kuna makelemba mobala yebati na ina yebana no libala eza pona banani baza na droit ya kobala na libala eza pona mutu nyonso tuka ko bien c'est pour le femme mature na mibali oyo ba yebi définition ya mariage bien mariage eza pona mutu nyonso Matondo ya yambo na yanola yano oyo mwana ngai en tout cas liboso na osenga merci parce que kosola libala ya kakilo ya PTT parce que libala c'est vrai nde to lobaka libala epesa mi pona mutu nyonso te non libala epesa mi pona mutu nyonso ngana loba ngo libala epesa mi pona mutu nyonso parce que soko lobi libala epesa mi pona mutu nyonso te amitié epesa mi pona mutu nyonso te parce que mobali d'abord faut jouer liboso le quoi camarade pour bossa na libala. Au moni biso na okyo de mon côté hein ngana zui chance au vana na libala na Kinshasa te nga mobala bala yenga na Kinshasa aska lo fiancé ngai ayena ina be rof pourquoi za kutanga na poto donc mais expérience à libala plus ngai si tu veux na beaucoup ami et pas ya grande sœur ngai grande sœur ngai zo nga bo mwana a beaucoup lingai donc expérience à libala na zo pas ba grande sœur donc na ki ba grande sœur mi balé deuxième na ça beaucoup lingai ti na moment mo to mbana basi ba koli mususu yeko zwanga après donc place vraiment na sali plus ko yeko la libala ngara yeko la libala pa bande ko ngai alors ko vana na bande ko ngai ndi na yeko vana na maona yeko la ki libala e pesa ngai pe posa ya libala en tout cas ngaba ko kola na ngai nyoso za ko bangai fona bala azaka ko na zai ko mona kambiance to zakina mona ndaku na zai ko mona mwa fona bala en tout cas baninga na ngano to banda ko na bango ba e baka vraiment principe à directeur des aki ye fo bala ngana zo banga ko fona bala parce que ne na zo mona esengo libala ona moni pa bayana ngai via grande sœur mango kwa bokola ngozo nga vraiment liboso ti mono abali sanga na maboko ya papa na mne ko mona vie na bango ndenge zai ko leka et pas na ngakuta za grande c'était pas na zo binga baninga to ko na ba ebe kaza mama na ngai son mari c'était vraiment papa na ngai papa yoka que son âme repose en paix c'est un papa qui na linga mingi makasi parce que après nga quand même éducation oyo c'est vrai na ngwe pas na so muke o na zo qui était pas papa na ngana yeko so pas na bango parce que na qui vraiment na kola qui très capricieuse et pas na biso na qui vraiment ko ka mututé du fait au moni bano bazaka papa pesi kombo na yo ko bonde la yo so mo semi likambo j'étais comme ça
donc nayaki mwana moko kokola nangai mpe bapari yaki passe alors grande sœur azala olobaka so na bali na ozwa ye alors ntongo nake mpa na bango vraiment mobala ye azwaki ngai na ndenge nyonso azwaki ngai te semeki te azwaki ngai mwana na kati ya ndako oyo asalaki vraiment na ngai donc c'est un papa vraiment donc naloba vraiment leo na regretaka ye na vie na nalobaki azala profiter na ngai te falaki amona ngai vraiment nde nakomi lelo boye parce que so nazokoma mwa mature et tout c'était vraiment ye moto apesaki ngai occasion ya chance wana donc libala toloba nini libala nga naloba nakabola yango na 3 volets première volet mabala na biso ya Congo deuxième volet mabala oyo tozokuta na Europe oyo emutaki evandaki na Kinshasa eye na Poto troisième mabala oyo ekutani na Europe oyo asalaki vi na ye opasaki vi ne baye okuta bon bamabala mingi oyo evandi ndeti na Congo tokoloba en tout cas bamabala Congo na bafélicitation na bamana biso bayaki mitema bavandaka bien parce que bacomportement biso tokoma omema alio na mabala na Poto soki ezalaki tozalaki nango na Kinshasa tozalaki nango na Kinshasa nde bamana biso bakomi autant d'années oyo bavandi na bapapa na biso te baya na biso ye basali yango te parce que bacomportement mosusu biso peut-être au moins tant tosolola nayebi te so tosolola basi yo peut tosolola de deux côtés donc bacomportement bandeko mibali bakoma nango na biso bandeko biso basi tokoma nango na Poto nde mabala ekokovanda te nga vraiment napetela bamala biso maboko na bato bavandi na mabala vraiment na Kinshasa bravo parce que talaka na bakonzi ozalaki na Kinshasa omoni mwasi asalaka te azelaka nyonso na mobali soki oboti déjà mwasi onayebi kenga so naboti naza na elamba nanga so naboti eloko boye donc boza na mwa complicité moko boye mais biso sikoyo na Poto ndenge olobaki eloko ezobonga biso na Poto ezalaka makambo ya mbongo na bacachotterie c'est vrai mama olobi likambo ya solo esalaka mwa pasi bandeko na ngai na bamboka oyo toyebi ndenge tokuta na bamboka na biso toyebi ndenge toya na kati na bamboka oyo c'est vrai que kovanda na libala na kati na bamboka oyo donc première chose eyaka nango mpenza pasi te eyaka likambo liboso fo bosolola eloko nyonso ezalaka na débit ozwa kaka elengi ya libala mpoka nde na ye na libala koyeka mbango na libala oyo bovandi non d'abord yo te moluti déjà mpa na bino ozwa bakopesa yo conseil mobali mpe oyo azobala mpe mwasi na ye epa na bango mpe peut-être azwi conseil donc boya bino mobale bosalisi conseil na bino nde botambola malamu ozomona mais lelo bamabala lelo ekoma le mosusu kaka esengo kaka boke boleba soso kuna bokangi bafoto na mairie bosali mabala bobani bopesi conseil te bana ntango bakosangana bakoyokana te bakomi na baproblème yango wana mabana na biso ya Poto ezopesa mabolo mais moi je te est-ce que nayebi te so yo pe so sala remarque wana est-ce que bato bazobalana parce que bayebi pe sens ya mariage be bazobalana kaka po bato bazobalana na bango nazwa na mutu nafana na ye tokokende kuna tozwi mbongo na biso na banque tosali fete na biso ou bien yo ozoremarke ke bato mingi na Poto baobalana bayebi na bango mpe mariage te soki eza nini mais babalani quand même matondo mwana ngai mabala mingi ezosala surtout na Poto nga natalaka yango c'est vrai que mabala esami ozwi carte d'invitation okeye kaka po bana babalani mais baparents na biso tokobalisa bana il faut tomeka kosala mwa travail wana je ne peux pas tozala mpona koédike te e mosusu bakoba ye azoloba boye na basi toza koédike te mais tozolamusa eloko moko la mosusu ezalaka te po ezala parce que pour jour à venir retour ezala te parce que retomber wana soki ekozongela biso baparents po nazomona bamabala mingi ezosama surtout na baniveau baeglise nakoma omona mingi bafille bana bakomi kosepela po ntango moninga alobaki ntango aza kotya alliance ntango aza koloba maloba wana bato bagangaka loba sakola yaya yango wana nde akomemango na libala non eza voile wana alataki nesengo wana libala eza makambo ebele libala d'abord ozali tango bali déjà il faut tirer déjà tango bali non mobali non boti te déjà ko so boti mwana liboso pour mobali otie non liboso mwana na yo mobali potango bota parce que okuta na ba caprice o le mso ko zongo na bana te mo zongo na papa yango to tirer tango bali déjà mwasi olongwe pa na bino to tango so bimisi makona ndano no koti na ndaka libala baki na koli
nasi na boti déjà mwana moko ya liboso ye tato oh na yebi kutu bizali na ete na bani de fona bote e bona banda ko yekole po bébé poto bota na zuize miti na boti mwana na yebi ete na ko yekole na maternité toza ko mona so to yekotela mama na maternité tuni mwana onde nini le lo troisième jour asala ba nuit to bana na bandi ko sa lobi kuta milelaki na butu obanjo yekole oyeba ko explication so banjo yekola mobali ou bien obandi ko yekola libala ozala bien libala c'est vrai ça nzela ya pasi ya singa pasi mais ngelo ko sala ngai paso moni to challenge mama bala oyo leti biso to uta kishasa ulandi mobali oye ba couple bazokutana makamu mingi eza ba conseil pe mingi mama bala nso ko tana mobulu bande ko na biso voilà bande ko na biso oto utina ba ona kishasa oto potemi na ba famille na biso ozomona baninge ko ya avant baninga bande ko to yozo ya libala no bande ko bazo yebiso conseil à liboso ba opesa nga ntuka na ya libala conseil na zwaki conseil pa mama nga apesa nga conseil o ndeni okiovana na libala tu na yoka batu musuba yaka awozo kende kuna yeba kasani ndeko na yote awozo kende yomo yebi no tiki famille omwende ngo tiki famille awozo kende kuna soko zo lia c'est vrai comme ça conseil no olendambu bomba ndambu là ça conseil à bien mais awozo kende kuna les zones nyos leti zo batandela kaye yo na vite moni ngo tiki famille yo ina conseil wana moni ngo tiki famille okandi mobali pe côté ne moi si wana ye oyebaka ko yabo moni asaba nzulu tango ya mateli ovanda no komende tizoba moko boy nyoso ka ye muta yeso ka lobinde osali ali couple mine sala kanini te ekota mobulu te ekoti mobulu bon babi conseil ya bien joie ya mabe ko joite mais biso osala ka lo kole uti na famille mais yo moko te tango ye okomi na libala na yo so ba yebisa ki ok ma transparence te mais tango ya okoti ke mobali yo na kutie na transparence ce qui a mis à jouir salaire na zo mona mbongo aye na mbongo mama to sala banini pourquoi nga na sala ba cachotterie na ye na obomba te na ko lakisa pe obendi oya malamu oya mabe wana obwaki wa manamu nanu otie po botonga eloko la milio mais sikoyo bandeko na biso to zana kishasa ndeko balobaka ke l'homme quittera na bandeko na biso ya Congo na libala poto l'homme quittera ezala te nde to koma komona lelo ba tozoka ba twana ba kubu tozala baninga to sololaka ozo sola ozo prêter ba litoi na baninga a quitter na chair mais esprit reste kuna donc ba bango ba tie l'homme quittera kaka kwa zwa mwana moko boye basangana po ba botaka bana ba pesa bango ba koko na ba neveu na ba nini mais quittera côté ressources a quitter na noté atikalika kuna côté ope mwasi pe okite boke no kuta na kuna côté pe famille kuna bakangi yo okite na mte otikali ya biso no ngana zaka so na vandi na tala radio na reketa mama na ngaki so na mrekoza mpe kwa tsa so na mokili ote mama na ngaza yeko balanga lobi na ngai alobi ngai na usenga kombo mama na ngati tikala kusenga ngamu tam promote la kutanga bela bina usenga mbongo te ngai na le na lati tata bina saleli ngamingi yo siko ke libala yo kutu ozamona mo ya mukia suka kutu ngana ko penser bisu te ke olelo soko pesi ngana ba merci pour ça ngo pesi ngai meli boso avo kanisa ngai liboso otondisi congélateur abana no biloko ezabala no bale bana no balati oye kozala ngo pesa kapo na mubandi na komi na ngo ato lesi ngai na kozonga susu na ninte nga susi na ngaka ka bozala kuna bozala bien so en tout cas conseil maman nga pesa nga yango wana bi na leminge pa bayana yo na leminge pa tata na ona lati na meni na mon en tout cas na zanga ke loko moto oyo zaki na mokili oyo bimangi na se oyo zaki ndeti lamba ndeti loko na lata kite na zwa ki yango donc la ko ko balote okei kuna tata na ko makabilanga na biso no mama nga yebisa enga loko mwali ngati kayibisa enga liboso kanisa no libumu ya ndako na yo soki libumu ndako na yo etondi ndi biso okanise libiso me batu muso bazaka ndenge te omoni mabala na biso apoto ezo tenir te mabala na biso apoto ekoma mobali ausala makambo na sima mkongo na ye mwasi ausala makambo na mkongo na ye moye boyebana eza te epuis eloko monga na loba yango na kati ya couple nde tozali awa bato bakomona eza image ya libanda o mwasi wana monela mobali jamais mobali moko nayebi te lobaka ata kutu baba oyo alobaka te na basino komona deja ke kutu bango nde bazalaka kutu kanda makasi ke moto oyo azoloba ebongo mobali aomata te mpo ndako oyo mwasi azomema volant soko ye na ndako wana okuta mwa jezangaka te
Voilà. Moi le ya bani zanga ate, moi c'est que na bango loso eza pembeni. Mais ndako ko ezali ke mobali mutazo kumba. Ma chérie, na oyebso ndako na so okei, ata vera mai oyo. O kutaka so ko lobina ndeko na ndeko lobani mama na nina mena mai. En tout cas banda na kota yokuna so na wumeli na oluka vera. Là musu fona luka na sukola po ya réserve ezate. Po biso ba mama tozaka moi so na keibo. On les a d'habitude ba papa te, je ne sais pas. Papa va peut-être va faire na poto longtemps ou bien va balo bien moi ça y a. Mais biso zaka na koti na moi gazé moi vert. Ah na kina moi dire on moi vert, moi lutu, moi nini na sombi. On na ba papa na ngai na esala nga pasi ni so ba to ba bundeli surtout mbongo. Weza ke mbongo abana na ba couple na oka mawa. Po mbongo abana c'est vrai. Mais baguta baniza bana baliaka mingi pi biloko yozo ndaka mbongwa mais biloko mike za nanda o mama na kolinga kanga na soma na kunda mwa lutu mwa mbeli mwa nini malgré na salaire mais biloko na minusu nazo kunda po ani ponda kuna biso ebima bien po le londe bokocha so bosenga ngama ibana na keleki so umeno to koma bito osala pete po na so luka vera na oya okosa okani na simbi muto le mwana nga limbisa na moete baleki note vers kuti zaki na muka wana nyoso ba pasoli na kosi na kosi po nde nazalia wa to bimisi o atabana ba pasoli 3 mais ya réserve na zana moko na kati ya mwa ba vers ezali po nini ndako o eza organisé omoni mais sikoyo bandeko na biso na bakishasa ba mona ndenge wana te ba monaka moi so na asaki boy moni mo so nenga zali pona bambonga ndeko na biso te non nde to vana na ba couple couple malunga vraiment pour couple tambola bien sur beaucoup tena mobali olobi papa en tout cas to na ye oye libala na yo en tout cas na ye to komi papa siko yo awa ovandaka ndengeni ngai boya en tout cas moi c'est nga ngana zoka yango to ebika biso mo yo forcer no mikanda so waki ba modèle biso to yo na facilité ba osala mikanda moi c'est étudiant et tout ozu mikanda obala la kiso ke moi situation na nga yango yo omoni ndenge nini bobandi ko sala to kolia moi 20 to chepe mbeni to kolia to soni biloko na biso et tout et puis na libana ngana nga fo posa to za mingi na système soki yo tindi e pa na bino olobi papa tinde libino mama bokilo na unta tindi yo pe papa soko tinde pa na bino olobi mama oyo mwana na unta tinde liyo osoma maso wana ko moi je fais esika na kati yote ndeko lobi soki mama tindi alobarake papa mutatindi so ibe papa tindi pa na bango alobarake mama mutatindi siko na ba couple bongo o makamba bongo ko sala misaka couple ba na complicité ozaka couple ba na complicité so boza na complicité ko sala matin so boza na complicité ko sala matin mobali soka azwi mbongo aye opesa yo uniquement o ya pesaka ilo to lobela makambo parce que mikolo leka na sala moi ba live mo boye après na zo ki mo ba coup de fil mama tika makambo no ba yo na poto ba to ayoka na poto ba yoka na ngati tala boy jour wana kutu ton Sandrine na sala ki live mo boye obengaki tant obengaki na se manifester te que na za en direct mais na no yoka siko tant yo zo lobo pe ça ba conseil na ba dio ta ba commentaire na zo ta ba commentaire moi mo smoka mama na kozela ye na lolengi bongo po apie kingani po asalela ngani donc au mona que non batu ba vanda mais c'est comme si eza ba Tom et Jerry mutu baza ensemble donc na ndiko kotala ba commentaire moi ça apesa kingani po na zelela ye na lolengi ozo ba fo papa ndenga kenda ke ezata ya okuta oka bongo fo osala mwa bosa moi ça na te po apesa ngani donc ozo mona batu mo bazaza na ba pota mais bazaraka ensemble mais obi so za na monde wana na utika boko mina mnoka ba opposante est-ce que yo po bongisa nzoto na yo il faut que papa fa peso le ko bongisa nzoto no ndevu ma yo ko kutanga ndi na kote na sade be na sukoni nzoto na light na mbana nga il faut que papa mutu fa light nga mais ça peut éclairage obi ke moi si mutu sala mobile moi ça ko sala mobile le to ko mana papa light ne ka moi chemise moi ndema mais nga so na telemi pembeni na ye to mutu otala respect mbala mo ya papa ekoti et puis biloko mususu au moins tant to solo la ba makama mabala il faut to za mususu na ba langage mususu so ni tembe mission na et ana batu mususu azo belo c'est pas parce que yo omona ngo yo zande ngwana ki kanza o yo zana ngona ndako na bino ko na ndo yango to komimona libala boko mano kwa Tom et Jerry non mobala ze nemi na hote comme pe mosa ze nemi na hote bozo bo opposante na ndako so boko mi na opposition na kata ndako wana botika na bino ngaba mona roba libala oyo ko mosa che libala mobala che beto botika na bino bozo kosa batu
botika na bino parce que toujours meka kaka ko sala poto za la bien toujours ko c'est vrai il y a des couples il y a ba problème ezanga ate na couple to lo baté que oh to so la te non il y a des problèmes ba problème na biso mingi ezo kuta na kinde to lobi mingi na biso na mabala ba famille na biso ba famille na biso ozo mana ba famille na biso mais biso moko ndé to gérer yango au moins mon père me chose qui n'est bien au banda couple na bino bien bozo samba comme na bino bien bozo gérer mama comme na bino bien mais tant bande ko bando mona ya kutu ba monela ye hein au moins mo sine ninga zala raté tela ka ninga zala au moins ninga zala raté to bo monela non moi so ni mo bali na on ngaka mo bali na yabo vraiment j'ai tout temps ba pe bo vanda awa ba famille bazana ba mo sika kuna les déjà des adultes beaucoup vanda pe bo s'arranger les exemples moko maman pe plutôt après c'est ce jour voilà le bizarre parfois mona mo bala ye apesi mbonga bikelemba lobi bomba kolobati moi si pétango ya bomba kolobati si réellement bozo linga pe bana na bino obomota pour ani bo vivre bon so moni bato bazande mona na bana pe babota balinga bango te so moni couple ezande mona bana babota obi to sala makamusu to so ebate ya vie ezana ba surprise nango voilà to kyo za ne loboye nga to sala adike mbapa na ona ene ko pesa mbongo pa na yo mama bomba ya papa ye bate to boyete lelo ko za le mto so adike lemba na lende déjà mbongo abato mokama mokiliza rabele leo liwe yelingai ba otuna ozaki na nyongo tomba otuna papa onga na zina likelemba papa yebi na yete akokamati ngani nazalia ngai place na bomba na cachoterie te place na bomba mbongo na sina police be mwana ngape ya mwasi papa koza na makambebele na kebisa ngabi ya na koza na zate mutana posa na ngombe na koza na zate fa na pesa mutu mbongo mo même to wako zo mbongo omoni pisa ke omoni place na tia mbongo awa omoni eza na chambre papa na mongo pa ebita na kota na chambre so na sana besoin na nga na cachoterie et loko d'abord so za na ndako bo na couple et loko surtout likelemba mama se libala o venda kati libala okosa likelemba te na sima mukonga ya mobali na yo mais ça fait une belle banane aussi avec qui m'a kasi mabe mobali pe yango tozolo bate mobali bo kosa eloko likelemba na sima mwasi na sima mukonga mwasi na yo te parce que eza na makambo ebele mama lelo zo pesa bon lobi soki accident ozo kwa suko zo misango te sibu leki mbongo bato oso salela ki bosu ba yeko yebisanga yo makoleso ekatani vandi wana na osaki na sima obiki na okula ndo pe makambo na bi tongo sala kengo yebisa yenga ite siko lelo zwi pasi ngana ko mofuta oso na yebaki po yena zo sa eza malambo eza pela mibali musuba ngali kelemba te batenga ngili kelemba te likelemba katina te mbongo tia na bank yalaka makambo ya kosolola mais eloko ka ya kosala ya sima mobali ya cachette ya malambo te so boko muvana ni wana famille na couple ya kobomba bomba makambo ta oyebi lelo to koma oloba mi ba couple mingo zo ba ndenge ba ba couple bafana na mongo bien te eza ba makambo encaissé belé bolingo esili nango mais il y a des hommes maman j'ai créé moi si à cause de la perte ça là ba mécontentement et belé peut-être ba acte moko mobali opposé moi ça c'est plus peut-être ba acte moko opposé te on limite à se faire entendre. À quoi il y a peut-être à faire comprendre. Moi, si tout le monde a opposé quand on a acte, au monde indifféremment, à bien te, à zo se kate minité, on va le procès miné na quoi na. Les solo ils a raté, Nga le benon ba couple, les solo ils a raté. Parce que quand on a mobile les solo linga moi si na yo. Au monde moi si no aza bien te. D'abord tonto ye na kati ya libala. O aye na bizali na ye, o wana puku na ye na bizali na ye. Ezala non wana fo bon lité beaucoup à se comprendre pour tout pour le meilleur et pour le pire non mais au moins on va tout on va comme une ndako mobali minene moi si minene yango mona début na tuna ki olibala ngo eza pour na banani pour na batu nyonso em surtout tout monde ba pesi moi si conseil en yokate ba pesi mobali conseil en yokate mais batu ba vanda ba solo la raté mobali azaka na salon moi c'est la cuisine moi c'est dans aussi ça aussi la makama ça la douche à côté na chambre mobali azaka na salon super mona mobali alali na kiti tongo etania sukoli akei lobi msena ezozwa baton 1 mois 2 mois pour les genres de couple ya lolenge wana wana kubinga ngo couple te couple zalata wana couple zara na mosu te c'est sila kala bozo ko mikosa bino moso boke libanda alo komi na fete ojumu to kangi na kingo ndecho lungo boma ipo batu batala bino
wana ozo komikosa yo poto ngo kozonga obeta pe AV7 obeta mo bien po libala basakana na ngote za ba sentiment basakana na ngote yongona na ngana mapesa mingi ba ndeko na biso abasa be ya mibali conseil ke soki olingi muninga lingena mutema moko linga muninga lakisi na ba acte et puis na ba acte na ndenge ozovanda ozolakisa muninga soki ozovanda na muninga na ba cachotterie ozovanda na muninga na babiloko mosusu ya kitoko mingi te ozosala muninga semblant ya lokolo ozolinga te ya na mona tina moto parce que ozo faire souffrir muninga ta eza na bato ebele lelo mito ebebi bango bon soki likambo libala surtout na mibali oyo ezalaka azosala makambo bongo alingi te be mwasi osala alingi te amonaki oyebisa ye bato baya kosala basoli na bino eza mabe parce que ntango ozosala nakobombo lelo nabombi olobi nalobi kuna na obombo te mpo na na valise te so naza koankese ngam na kobewa parce que motu oyo eyaka moko oza koankese oza koankese lobi bamoni ka motu wana bele asali AVC motu wana boye okufi na bana otiki bango ya obala mwasi mosusu obe obala mobali mosusu ozomona yango wana na couple tolinga kosouffrir moninga te soki omoni likambo ezosalama te na couple bokomi vana niveau ke o mwasi na kona ebenga mama bana benga papa na bana bovani papa na likambo nini yango oyo tokomi na ntina niveau boye oyo tozokose pardonner te to bongisa nini yango kaka mama koloba oyo eza posa na ye papa koloba oyo ezaki posa na ye koloba oyo ezaki défaut na ye obie ezalaki erreur moko boye asalaki omoni bon ngai kutu mingi nalobaka nde tovandi boye soki soki obi totia bacouple na biso badésordre oyo totia yango batrouble par rapport a bandeko na biso kishasa wana kutu ere nango mpe antina mo te parce que biso tovivre tovanda bango mosika ere moko olobi kaka bon nakipe na nga te tovanda soposo tolandaka bato wana eya nango mpasi tovandi na biso me nanu ya biso mibale okobetisa moninga mwasi na o libako eloko ya liboso omoni eloko ya liboso toyebi pardon te dialogue mpe na bandako na biso ezalaka te na baentreprise kutu bovanda inane omona na bokomi na fin de l'année patron abengi bino mokolo na réunion bosolola inventaire bazosala inventaire na nini me biso inventaire ya mabala dialogue ezalaka te surtout mabala na biso bakongole mingi bato bakomoprofite kaka mingi makambo ya kongo toboyete nga abundela nga aza mobundela mboka na banza yango te toye kolobela awa me na banza papa atakine ngai nasala baémission na bundela mboka me ce n'est pas yango ke navanda na tele nini écouter libela na litoi na oyoka so mobali nanga te obi yango ce n'est pas yango ke o na zwaka so te akolamba te na tokomaka biso so malade ya kongo mais non mais avant obongisa kongo faut bongisa mpe oza nango te bongo yo obongisa kongo comportement na ndako nono obongisa ya kongo nde olinga yo obongisa ngo mabala mingi ekoma lelo mobali ebande cheki écouter na matoi moi je sais mal ça aza bongo auta mosala ye avandi bajour mpe oyo asalaka te ele mama na eloko moko te aza wana kaka avandi na ye auta ya tv abia aza na telefone na ye mwasi azoluka peut-être attention mwa temps ya kosolola mwasi mosusu amesana ya moko aza na posa peut-être bavivre na mobali yango baza na ndako ere moko mwa vacances ere moko babimi mpe bake kose promener ere moko babimi bake mwa restaurant bavandi donc azoluka créer mwa intimité moko boye na mobali azala camarade na ye azala mpe mobali na ye mais omona bacomportement ya mobali yango donc alingaki mobali na nyonso asedaka te mwasi ezala lokola mo camarade na ye so otali mpe kaka mo baraison oyo ezaka alobaki na nga boye akati libala moko ya barankine asalaki boye yango banda asalaka boye wana mwasi mosomo aza kose plaindre 2 mois 3 mois mobali asimbaka ye kutu te ndenge oloba ejour wana bokomi baopposant donc asimbaka ye te donc bajeune mais apesi raison mpo lingala mwasi akatelaki voilà mais lingala mwasi akatelaki basolo yango eza nango lingala ti ngai omoni eza na bamakambo mosusu toyebaka te yo kangi kanda po ya katelaki olingala wana est ce que tango yo katelaki olingala wana yo lobaki eloko mabe te eloko ya mabe na banza olandaki émission tosalaki dernier oyo tosalaki na beauté na intervenaki na eloko moko boye oyo par rapport à oyo uti koloba omoni mibali mingi bazalaka yango na bana couple so bozoswana na mobali mpo koswana ezalaka nango biso bino papa ezalaka pele mosusu ndenge na mina na balimiti na ngai na obaka na papa boni boye et puis bozoswana likambo eza nini ntongo mpe bozoswana ozolinga kolakisa moninga likambo oyo omoneli ke boswana na couple bafinganaka te yo zoba mobali non
so mobali na azoba pe azoba yango balaki yo zoba mwasi non so ngana azoba yo azoba ko bala ngai ko ba tumba ba utanga so inde ba usadi bala bi yo muta utanga yo utanga to bala musa tanga eza ina te donc makama ofinga na ba couple ezalaka ba couple musu eza na batu mususu ndeti nga penza na ngoroba na linga tellement ba parents ngai en tout cas mobali so fingi ngai o mama nanga o papa na ngai en tout cas na me yati on a yebi pété réaction ni na osala et ça passe et ça mabe na banda to kende pété ya ngona pe na munoko na ngana sala pe moi direct na yebi ke so do so na boba tu so na vraiment na fingi do ba bongisa na o bosa na o yeba te so zo na ba ko so na mabala mususu bazo finga na ba matina makamusu bo ndima so tike batori balelo ngona bo na voiture ba otambula ba blessé ozo blessé déjà muninga moi si musoza facile à finga mobali mama na yo afingi pe na nzoto mama na ye o blessé muninga siko mobali wana lelo so asimbi na ye su yote o baki mobali nanga simba nga su te tana mama ba parents basakana na bango te ka le onde to bota bana so to sola makaba banati na mona ka mwana mwasi moko boye po mwana ngai afinga ngai po bazana babulingo na bango non omoni ba blessure musu ezo bota na mabala ba ko fingana obe yo permettre vous allez ba couple musuko famille mobali pinde benga na ndako fingi mwasi ya ba fili pe mwasi si pa vandi yepe ndo na mobomba bala vando ba bengi pe ba bodicité ba bengi ba ndo na bande na chanzira ndo na mwasi ba bengi ba finga na maman je te est-ce que mobali lulengi wana o azana problème na mwasi abengi bandeko na ye bandeko ne pe batombo le téléphone babengi mwasi est-ce que mutabongo azo mériter kozala mobali ya libala ala mériter kozala mobali ya libala te donc ye o na bité o na bakata nini te akata na singa famille te akata na te ye na makita te azaka ba para donc autre ba ko l'homme quittera donc ya zana l'homme quittera ta zana nka ça ni on peut ça na mwasi moko parce que dans basi ebele o mona ye abali ayeba non mobali te mais tant akomi na ndako ayi ko découvrir mobali akoma mona ba acte moko ya mobali po ba maman to ba réfléchir mingi otelaka na bali na boti bana azotala bana mais azo na kati ya motema na ye comme que se sentir que c'était pas l'homme qu'il fallait pour moi. Il fallait qu'il parte na mobalo mais aza déjà na kati ya mariage. Est-ce que moi c'est le lengi wana asa capable pe ya ko indiquer mobala le lengi wana pour changer? C'est possible. Bon, mabala mingi ne wana ngo lobeza ba mabala mingi o ezala ke mingi to benga ono kwa mabala commission. O batu muso ba ko mabala commission vanda raté. Mabala pe muso ya commission so boye na mne ko mna na complicité. Et vanda nango po mutu ayeba na kana sima mutu ozomona mais mususu ngana na koma lelo ko ba vraiment biso ba mamoto oboko la bana biso basi moko na kata ndako na bana photo solo la photo za appelle musu na écoute ba ya bana biso basi to solo la ka mingi to bali sera bana teka na sengo po famille wana na lingi parce que ozomona bango pona baza boye famille wana na lingi toyebaka ba souffrance nini bato bazoki nokuta ngona mabala te ozomona le musu pe mona za na mwa mutu na ye moko boye bazaki ko évoluer mais nani na ndako ba mona ete po za na mwa pantalon madonga ta oyo mona na bino mais bino lokwa ka bo mona ke ye kaka to lingi pa o memona poto OK mais boye bité po ye azomona ka ki poto ne mais le musu avanda na ba pese conseil na famille na bango te omoni aye ba bato mingi bazo souffrir yango bato mingi bazo souffrir na wana mabala oyebo ndengo lobike mutu ndengo na sikoyo tango ye mko aliboso bo sololi bo meki ko solola po bo meka ko tambolelo ngo po sala ka effort bo bolingane so boti na ye il faut sala ka effort o la bo bongisa bo zala mais effort mo pe mutu alimbaka yo ozala muninga quand même faut sala pe tango muninga zo linga ke bo zala be bo tambola bien il faut yo po linga pe ke o rejoindre na makambo o yazo linga parce que l'autre zo banga mingi alelo eza to pesa na passe kopesa na passe yo ko sa lelo moninga mabe ozobe po moboni mulemo musu abeta yo ezala ko tout bien mais azo chicoter yo mais bato bazo mona te yikuta sa na bete mais azo beta yo na ba actu ezo like ba beta ko mbata bien yo souffrir lelo so kangi biloko kei mokile mona te po bata mokile ba jija mokile mona moi so na kutu aki na mobali na bia kita mama mutu moko te lelo so na sana eloko na nga bien na tika ngo
pona kende kaka po mama zala nanu banda nanu oyo yebi to ke no banda oyo yebi te o kuto boboti na ye kutu otiki azo koki ba sabite na ete mama oyo bomemela ba sabite muta okoka so okoki nanu ko edike obino bozana ete na baza oyo ke luluka pe mwe libanda bo banda na yo kona ko edike ete libande za kakati te ndeko na ngai libande za kakati te to mekaka ozosala ka effort mome c'est pas que on effort pe muninga zosala moni yuma non na libala na libala yanki azalaka te omoni biso to ngato za ndenge moko so ozo komona ke yo ngo bimaki yanki po o ngo faire souffrir muninga eza mabe tant muninga zo linga yo il faut pesa ebolingo omoni ba couple musu ndenge lobi wana musu miteme se zoka na ngono bazo vanda kaka ko po bolingo pe ata otomemana bakati chambre na biso euta bolingo ozola kisanga na libanda euta bolingo ozola kisanga na salon euta ba acte ozo sala ngai na nini yango na omemelo bolingo na mesa na sani na okuta ngo na plateau ndenge yo ozola kisela ngai mimani musu baza ko se prendre ka wana pamba kutu mwasi na ngasala nga boite mwasi na sala ko boite parce que yo pesa ka ebu na ndimi na ngate ke soko pesa ki ngwa yesengo na moi bongo nga na kozongisela o retour te ningo lobiana ke yo uti no musala oye donc yo uti musala yo vandi na canapé au la télé obioti l'écouter ngape na uti musala na vandi te ngana koti na cuisine musala avant koti a osala eloko te a olamba ta funa ya akutu pe da so olamba ki bilo nyonso olamba ki nyonso mais ozela msutu uti musala 23h yo olamba futi kwa nisa bon mususu peut-être na ko bango na bolingo e beza mibali mususu baliaka na bango mote fazela mwasi naye te mususu pa nini olamba futa ozaka yo anina olamba futa bino olamba fuma ninga pona wone pe lenge sa ko to bien ngana osebe so mbala ninga azela ngana na lambele fufu na mona vuma ke ninga buliboko na ngalia oui wone za ngo bina na kanga love na bino ye aza mobali donc ye otita oya de so po ye na ono kita vandika ka ozelo otita oya nga so akobisela nga ko eza posa na nga so to sana biso bien te 2h du matin nga na olambele fufu abe oui et puis ngani nazana na principe monga namba te fufu na tina thermos ngana mate ngana namba fufu so mbani na ngai so mbani na ngai na lambele fufu moto na olinganya bloka moto na olingande ngba ouais en tout cas les amants pas si non j'ai très na ba oyo to mona nga nando ba toujours moi j'étais nando ba nga so na bali mobali na fois za camarade na nga fois za ya na nga fois za papa na nga gloire à Dieu et ça là que en tout cas to yokana bien c'est bien yokana bien déjà donc to abena ba mista aza mobali mais aza mista na nga bon de kona ko to ye calme yena sina fadiara ba mo so ko zoai ba flair to yokana vraiment bien mais sikoyo nazotala tala nde nazomona mona bato mosusu ko se plaindre kolela ndeti touti koloba makambo ya cachotterie wana ya mbongo est ce que soki bato baolingana vraiment na solo mwasi aza na besoin mobali na ye mobali mpe aza na besoin mobali na ye ya mwasi na ye eza normal bato babombana na bambongo eza mabe makasi eza makasi on lobi te eza ba yango koyi ba blessure intérieure omoni na bakuple mosusu na si nayebi kosaki eloko mwande mwana na nini na yango tu mpo eza biloko mosusu omoni mpe motu aya mokolo okoba na ye lelo likambo mbala moko mbala mibale ntongo omoni première fois ayoki te deuxième fois achange te troisième fois oloba soki akomosala nko yo mpe osala nini jusqu'à opesi mpe moninga mayela kobomba or mabe toyana bakuple mosusu omona toza na bandako ya te toza na babiloko tokanga babiloko ekenda richesse batiaka bacarton omona na bakuple mosusu omona mwasi place bacarton ezala so omona mwasi aza na 10 carton akenda kotia kono mais pas mobali eloko mote nde mosusu mobali aza na bacarton esalaka bacarton mwasi ayeba te nga na kaka mwasi ko bakuple wana bokangela bacarton okenda kokangela ngo mpe basalaka bacarton mpo tomona bato carton bakozwaka na ndako bato lolenge wana eza debi na bango ntango babandaki bazwaki likanisi ya kose mettre d'accord te ndenge nini fo batambola to mosusu mpe ozala omona ni bandeli bazalaki bien mona na katikati mosusu eza debi na bango yaya mosusu ekozala debi na bango mosusu mpe ezalaka na bandeli babandaki na bango mpe ezalaka kaka soki moko abandi mabe te mama soki moko abandi kaka kobomba opesi mayele mpo zo bazwaka mayele mpa moto ya mayele ti omoni zo bazwaka tovandi ya lelo toyebi ke tolobi ke bato bandosala boye nga so na tini tobie toza compte moko toloba bon na compte na biso toza na 2000 tozwaka na fin du mois to bayozwaka 1000 nga nazwaka 1000 na 1000 tofuti tolongoli tofuti ndako na biso mais totia na baparent tolobi ke 100 na baparent bon lelo toloba tosalaka bongo yo tindi 100 nga mpe na tindi 100 yo tindi 100 nga na tindi 100 kaka bongo ekendaka nango bien ezokende nango bien badifficulté mpe yaka le mosusu nga nazuma fai na mosala
mikolo mo musale kiti même moi auto ba makambo so makambo ka ndenge yaka en tout cas ato tinda te mais na vandi na mona ka téléphone les liboé ndeza ka usale makambo na simana zo mama yebisa papa merci na mbongo wana watenga oyo to na mobala obi mais moi auto ba ito tinda te moi oyo tinda ndeni et comme yote ezaki mu côté mama lobi na ngai otindaki mama utobi na ngai lobi na ngai kitindela ki mbongo au moins tant on so buki déjà lokuta ndi ngwana bon muninga kotala mais papa ba ko mutala lokuta akoma buka lokuta pona nini akoma kosa akoma loba lokuta bando ba donc il y a tinda azo komo tinda na sima na ngai ngana zo ebate alomoni méfiance sali nini ekoti mobule ekoti na kati confiance moi ça ngolo déjà confiant et confiance pona nini obandi kosa ya mana mwingite donc likambo so bolobi bosala ndingo na bosala ndingo ba mususu pe ekoza ke usana compte na ngaba na compte na yo otindi na yo yana ngoma bete omoni masi mususu alobi maman je fais alobi ye na mobali na ye ba kutanaki ye azaki pale na mukanda mobali azali na mukanda te tant mobali azui mukanda mwasi alingaki mobali en tant que parce que ba couple bongo écoute moi couple mususu na mobali aza mukanda mwasi aza na moti mais tant peut-être mwasi azui mukanda amon mobali ba charge mais nyonso ba futaka papa e ngapi na juma mukanda na bani kosala siko to sa ndeni pona yo soki mobali azana no na mukanda te tant makomi na mukanda ke bazana mwasi mwasi banoza peut-être ba responsabilité ndako kufuta ndako ba courant ba facture ba bilo nyonso tant mobali azui mukanda abani kosala acte ni mobali fa poser envers mwasi acte ni boso mobali proposer ya so ozumu yo moka kutala nde muninga za yiko salati omoni ke yo jupo omoni loko moto na bamboka o peto zali so to vanda na place moko eke yo sekina mukanda te bon pourtant on a sekina mukanda te tant ozumu mukanda bani kosala donc c'est que to balani ba régulariser yo donc ba régulariser yo yeba ke tant na za yiko na femme saine na za yiko zwa mbongo ezaki nde mususu donc ba régulariser yo pe yo boko mukosala situation pe yanda ko ekomde mususu région de yo bisinga mama na ndenga na ndeko zwa mbongo ngana komi na monike lokola yo bana ofuta ndako nga peut-être na zui kolia na zui moi facture à courant na zui moi facture à téléphone na zui moi yo tika na moi ba mai moi bilo moi ndengwana wana nde bo tambola be parce que na lelo nde tozali atolo ba ke mutu biso no zwaka mutu no zwana azana na ba besoin na ye mutu no zwana ba besoin nde tukutu ba couple na biso ya ba poto bo ndo to vandaka to aka na biso bena bitili te ke o mobali pesa ngaka mbongo elamba omoni obe pesa mbongo bilamba bana na uzoka na kina ngako somba ngai moko obina muni pilo kwa ya kitoko pe bona bani na ngai na sombelio bopuko kozala mutema mabeke muninga bokola ki utango zaki na ngote yo siko ozu olingo kanga posa na ngoni po yo jusqu'au ngo sa l'économie ngami na zaki na besoin sa l'économie te wana nde za mabe wana nde vraiment to ba couple so to sala nde wana eza mabe wana nyoso wana nzomo na kaka ba blessure intérieure donc muninga ko mona na so ka lobino une fois deuxième fois so o sali te troisième obando pese molingo na bino ba jokita on a ba indifférence bo vana na bino mo epe mutu abeso affection ata so pe molingo exact c'est ça wana nde wana futu ba acte moko déjà bien te et comme ba blessure intérieure o mo blesser muninga parce que c'est vrai que soko lobite otiki ngana robami loba na malembe po muni muzuba lobo misela ngo bitumba bo bundela ngo mbongwe obiso ba yeko samsa bino nda po bundela kimbongo soni ezaka soni et puis batu mingi ba mona aka mwasi ba mona aka musu to yo pesa beonga omona zaki na musati to zaki na musala to zaki na lokote o yaki na ba projeté omona ite ngana ifona sa famille mais tant yo siko ozui yo ko muta ba projet yo ko muta boye ko muta boye wala nde eza malamu te nga surtout loko na ngiko beta 7000 na pesa bande ko na pesa mibali conseil pour omona mission ezokuta na biso sala ka lokola ka tozo na la beauté divine conseil mi bande ko mi ba ko mako non oyo d'abord mobali na kati ndako tango za mobali latana ki mobali na una kati ndako o mino d'abord ke ngam na bali mwana yo to cheno na sens wa to bela na ba papa ngam na bali mwana yo onga na mimi na poto be na ye na yo bieto kuta ento bala ento vandi na ndako sikona zo na ki mobali na chana no yeke mwasi ko mwasi nyos parce que balobi to yoka te ko balobi Eva bazaki na kupasa ni sa to ke Adam nzamba sala Adam na kati ya mukili posa sa Eva mais ana ba poto koma nzamba sala Eva na kati ya mukili posa sa Adam boyoka eza ka pasi vraiment loko wana oye basi muso mona ko lobaneti me eswa na motema ozomona donc mobali musuko azo yero ko la kiso papier facture
tout le monde ba couple musu mona zo ba ya zo lelelo au PCK comme ça abi ninga zo ina nga facture omoni est bon siko ndezali ana yo mai yo boye yo courant yo est-ce que qui mobile non obi ke mosi ako peso valeur te so mo no ko lengwana na koti na ndamo peso liputa o koti na chambre yende ya peso facture atiki yo to ko na chambre yele liputa bi papa parce qu'on a telle liputa ya on peut ça là que les balles bazo le beau bazo retrouver ma place na bango à cause na bango moko na ndengwana parce que oyebi ko sola na moi cité oyebi ke le musu mosa zaki na ba monte mosa ko mosa oyebi ningo sola na ite mimi bale musu te asa vandi na yekuna soki na ordi soki wa basa ko beta abi bonde zali asikoyo donc ando betelo ba calcul donc ye fazwa ndaku ye fazwa mai ye fazwa ni ai asoposa na ke ye mutaza mobali ai bon soki ba benga na chérie so pe mama soki pe nani au moins siko ndenge zali awa on a sina sali ba calcul nyonso donc moi oyo mai donc courant ni bon makamuno so sina tchako na charge na yo obi mwasi ya mayele soki avandi koluka no minko swana na ete koluka pe minko landa ete po tango yesa bongisa kinde ngwana eza lokola muto bazoke no boma ba yebi ya yebi te bazoka ko boma yom tozoke no boma yebi er ni no bomela ye omoni donc tango azo yande ngwana aza déjà ni kolobani na makasi te zo papier ngo tchango pembeni vanda ko so ani na salon te so ni na salon le mso nini tango kota na chambre bo beba ya mai oyebisi ye penza bovandi otuni obi papa na mona ki na ngai soki pe facture libala soki pe nini oyo akopesa nga na salon okenga na kofuta mais na ndako oyo place na yo ezaka wapi ngai na yo nana ye kobala moninga tuni na question siko kotala ye omoni siko tuni na kimi na poso oye bimisaka bitumba so kaka ye kaka bani koloba no ena fute pona ni bondo so na obebisi nyoso potem ya kine ona yebe déjà donc no kino pesa ete on koloba na ngai moto ni ngopela wana babenga on fout des responsabilités ba donc kima ba responsabilité na aninga ko mpo yo zongo pena ninga lolendo biso baso kanisi nini yo boko na kofuta ali ya kimi yo futa on pon ndime ona kanda non ato ndime on faut faire nsobi papa mon à partir d'aujourd'hui koyela ngai te ki o papier boité lokola facture libala oyela ngani ngwana te ndimo suko yeto solo makamane ngono we utovandi to vinanga mama na kimia obi en tout cas chérie tala ne to zali asiko boye ba charge comme boye na moni pe yo pe ko moi ko kotisa ne siko na ndenge to vandi boye wa poto mo équilibre ezala moni likamuso fo yeba ko balancer ango mo équilibre ezala na couple na biso siko yo no zo mwana fati yo mono zo mwa côté nini po esa biso mwa benga pe na souffler mwa muke pona ko kape mwa ko tia mwa sans pembe o moni ngo lo bana muninga ndi masiko mwa sa ko tala lui bon c'est vrai bon na tali fiche de paye no ezala le muso so ba 1000 so combien c'est vrai que ande mo sala boye sala kilo bon ngana moni ngana longola oyo en tout cas so to o mimile ngona ndengo na malembe ndeko nanga so moi so na tomboki na ye ata 3 personnes so ka ye me akuye biso parce que biso tout c'est vrai to va na mboka oyo to bi ke mboko za mboka ba facture to so va na mboka oyo za mboka bana na bana so bo bala ni po za pe bien na couple na bino il faut ça ça pe muninga po mo bala on a passé pe mutu pe ya teka la bilo musuta so mboko na nde ya ko tete azo on kana salaire ye pe azo ko ndeka ko noko la santé biso zo ndeka ko noko la santé donc ya on fait to bonga po couple to za pe na nzala te bino bo za la bien ga bina za la bien bala pe ba za la bien tout ça la bien mais so yo comme yela ngalo ko la ke o mona ina ka de communication ke o ba senga ki école to yo kana te donc no mona siko ke donc nzamba sala ki na ya damu parce ça Eva donc Eva siko ba nous va charger po na couple na poto a mini to mona tu ba couple mususu ezana ba mona mobali ona ayebi ga apesa kana mbongo blo akulete po mo so na zo mbongo bana mbongo blo ko te pesa ma te po zo mbongo bana bon et vous appelez donc moi ça zo mbongo bana ako ke pesa mo ba kuti mo kupa mo na sombi te sika mo mo ko mo na alati sala penza bana asombi me lo bana sarata 50 asombi me so ba ki osala ba course ko na magasin te comme na tanga kufuta ozuna pe blo ba no zonga sima ozonga sima ko kwela na voisin oyo soki nani soki les clients suivants pour na nini on va banga soki carte so nini ya madame te et puis ça mo c'est sengoté et puis ça que sengoté yo zo mona ka mbongo na le musu na mbongo na pe soka zo ka musu 300 be 450 ya bana masaki mo dépasse ko ya bana déjà
ata ya mwa badesa batosela bango atike na mwa sawana eza te ke parce que mama zoka mbongo alokation bon tuko to tshela mboka oyo alokation ezalaka te ngasi kona ninga kotuna so to tshela ba mboka oyo alokation ezalaka te sikoyo bato bangi ba vuvende ni yango mwana Félicien va ba ndona bisala betela bango maboko oyo bala na bafanda na Congo na betela bango va maboko bazokanga motema ata nini azomunda kaka vraiment soki pardon soki mboka ovu malokation ezalaka te donc yo ozonga kaka sima fuka mama kaka futa asa po mama basaka makambo ebele oyo le musu pe papa na oyebisa na ngayo te me nasali kaka na kundi na okofanda boye mutu mwa ina mbisa okauka mbisa okauka ye mobali na nga ninga mafuma fo bacha mbisa okauka mama apesa nga ya desa na zwi na tia na congélateur yo liaki likola mesa olika nduna woni mbisa okauka oyebi te ke mbisa basayo oyebi mbisa okauka wana pa ebutaki te yo zokondeka azwaka kati ya bana osomba te eza le musu bomona eza ndeti nga na kana ba centrafricain na ba kotekela ngana musu ngo ba viezo kotela mwana musu mwana ya mazamba bwa elio mwa ngulu azamba mwa mboloko mwa nini soki pe soko zwango soko zwive ba biloko wana kalike soko tu mwa mboloko sombo boya nini osali ba ngale musu na glacier umwa be glacier selo ba 600 euros ngala ndo ya vacances pour kombo wana ebele ba ko bele oyoka umwa seli ba 600 euros siko 600 euros wana ngana uzongo wapi na uzongo wapi so ina papa côté finance papa maman makasi mais tant yo zozwa olesombo likola mesa otuni te otuni kudu te kudu batela musu batuna rate nini olambi onde nini ya onga na ninga chaque fois so na présenter biloko na mesa so na tie biloko na mesa na présenter à chaque fois na oloba na bana eza boye na lambi boye na tie boye na lobi boye loba keza ka frite na soso bayebi mais so keza moi liboki na obo eza liboki angole olobi pote olombi be sombo bi papa eza sombo mais musu azoda ko tuna te ozongo ndenge aibite nazana na nini na sima te na keleki chasse na kele ko chasser sombo na yana ngo na sombaki oyebi ndenge yelite mais bato musu bakipande wa donc po moni pe mwasi na ngobi mwasi na ngata ngasombaki sombo le musu ko tona na zo toma 200 na bakisela ye batata musu ko to bengi yeke papa ndingo za kuna nzela seka lo sili azongi na ndaka yeko zo carte ayeba mwasi aye kozwa carte pour le somba saka loso mais tout le monde a battu musu tata saka loso si lobi ayepe atari saka loso ayepe na bloko na mike musu ayo kotsa na ndako wani se sengote esengo ninga osala oza kina moposa te osala oza kina moposa ozomona mais tant musu ko yoka déjà conseil mwasi fuza ni misu makazi mwasi basaka na ebo ete masolo musu bezela ngutu ble musu ba famille batu te masolo anzela su batatu bafana na nzela na banzela mwa oyebika nzela so na mwa libanda boy ya masanga batata wana nzela kaka lokola mutu na lingi mwa ndama mbongo no zo bombela o masanga komi ako debuya na ba mère ba debuya na bango ngaku mère kanga abinga ku dola kipale mère kanga ani basukiti so akani mwa su ozo mwa 30 na ochama saka ya badina to so mala biso mbota to mbela mebite pasi no obesala muninga yozo mona ka mbota couple nyoso mama mwasi mutu zo gérer boza na mosonga liputa la bino bosa bo réaliser ba projet couple mwasa yebaka te mbala sala masima mkuna makamna sima mwa mwasi ya couple kufa ezama projet bamboka to eza bamboka kuluka bamboka bana makambo mpe yango ebando changer te makona bise komi na nzela le musu bakalamite tozonga na bamboka na biso tozonga na bakuku le lombe maman je te fais ça conseil na ba papa oyo balingi complicité te na basi pesa bango conseil bango bato baomona ke non il faut ça makambo na ye mususu na bakinshasa par-ci par-là mwasi ayebi kutu te eloko te tout à l'heure oto balekamo bien tant makambo ya kliye bananga te tant situation moko ya grave egoya biso oyo papa lelo omona otika biso lelo mais makambo nyonso osalaka mama ayebaka te ayebi eloko te oza mpe na bana na oso disant oyo olingaka mais mama ayebi eloko te lelo kanga ngili kama mama na oloba nini aosala nini donc baobenga ye kuna na bafamille kuna atiki nini aoyebisa bango nini so atako parce que eza na basi ebele ata bacode oyo ya bacarte ya mibali na mobali azala nango te ayebi te mobali na nga asalaka nini mobali na nga bafutaki ye combien mobali na nga projet eya kuna mibali misusu aza déjà na baprojet na ye ayika koinforme yo nga nde na aboye na bajour à venir na bandosala boye bien na noza entre Nigeria qui chasse 6 mois en Afrique du Sud, 6 mois en Afrique du Sud, 1 mois na nini. A informer yo,
mais il était beau solo là, na il pour se mettre d'accord. Yo pour au côté na kata projet mais aye autant ça au projet o ya ye moko kaka. Oh yesa bongisa ki. Oh yesa bongisa ye ko informer on ya ba no ça là. Wana zani omsel. Na balate a omsel. Ah. Pour ce que balaki a considérer wana ko to so mo bala sa ka mande ngona to bengi mbala mo omsel. Pour projet nous so ko kozana ndako fo ngapi na lubati. Pour maman pas valider azala pe d'accord. Ata li soubi ba danger, ne pas contre les pour aussi hein. Mais bon na ebité bon conseil kaka moi na ngai ndenge lo binga la ko porter pa papa na biso en tout cas papa na ngai eloko na ko yebisa bino kaka boyeke ndenge tovanda na ba couple tozala na ba cachotterie ba couple tozala na ba cachotterie te ba papa tolinga basi na bino bolinga basi na bolinga basi na bino parce que mutu moko o akolingo na mokili te lokola peut-être moi si na yo azate ndeko na yo bobotemi na mama na yo akolinga yo mais ba ke bolingo eza bende to botemi boye na kati banda ko to vana kati ndako bolingo ezali mais tango yo so bimi oki osala libala na mutu muso bokomi na complicité akolinga omi po ya komota lelo ke so yo zate opesi pasi na bana na ye akolinga pe lelo pasi na yo te po pasi na yo ekokitaka na bana na ye voilà mais bino siko bomona ndengwana te bokomisa basi lokola binemi na bino ozo moso osala likamu na olinga na kata ndako za lokwa préfet de discipline oh ndako oso bokomi kofanda moso lingo sala lokwa préfet de discipline na mwasi na yo moi o mabe bolinga na te bisengo pele muso muninga bongisa ka pesa okozona yango te banda muso ekoma kutata biso pamba mwasa lingana so pesa te kasi ndena episode na mona kitango opesa conseil na émission à live mona muso lingana yo so pesa yo te na zela akoma na ye kaka ka ye kaka to sisi makambo na biso sisi ka sisa na ome ozo suta osate parce que mutema se zoka nango azana yana ba blessé na yana mutema ausala ka pa mon asala ka poza ka devoir pona nini obetisi ozokisi osali makambo ebele mingi na kati mutema yango wana omoni ausa makambo na menga na opesa bino conseil lelo ba papa tango kena ko bala mwasi tango nano enorme olobiki o se décider bala mwasi se ko koki po benga mi mobali okoki donc tant que bala mwasi ta na poto to cheka po tant que bala mwasi no ta na poto mi tie de jete mwasi na kusala mais mi tie de d'abord que ngai d'abord mukonzi ya ndako na ko kokisa nanu ba mibeko oya ndako na ngai e bon ya mwasi na otana mwasi mais yo ko bala ka mwasi te po mwasi ya ko compléter yo ke o nga na kusala bote po na zo zela pe salaire na ye aya kusala non so ko mi ngona bo vana bino mala muti bala no liboso mwasi sala no ba besoin na ye bon mwasi peta akuya aya obakisa ba besoin na ye so ozo sala ba besoin na ndimi na ngai te na yebite ya mite mabasi peut-être ngai na zo ba na yebi na ngate na moni te ke mo ba na ngazo sala ngano so bonga na bombele ni na yebi na ngai te o mo balo vumazo zwa na yobe na yebi lelo ke mutato afuta kanda kuna lelo avant de zo sala te na ba ah papa na monde tu yoza na mo ba faye na monde tu mo budu fo to tuna naka papa na monde tu na mo ba facture bo bulo zo lo bate mo ndeni po ezala ba mibale muso mona tenga zo ko sala mote awo no bana ete so zo ba mo pete ezo pesa e passe mo mo ba no ba zo la te yo vala na muntu ozo bate mo ba do souffrir mo la zo konda obi susi na ete po zo ko sala ba besoin na te aso ko ne bo yelo papier te lo comme zo ko senga ni nde na do facture di bala aso ko wate zo stressa ya ngona fo ko solo ah papa mikolo ndako mo nde no futaki mo ba facture ni to na mo bulu po ah en tout cas boy omoni et ça la rappelle moi bien donc papa na ngai bande ko na ngai libala fo menze eloko elengi na mona ate bato baloba te libala to libala fo na mutu nyoso te libala soko lingi libala olingi ovanda no ovanda pa ninga ndenge ovanda pe na libala ezelo kwa kitoko soki balingi yo soki balingi yo soki bozolo kana pe bien bozana kati ya bolingo na bino en tout cas botambo na kati ya libala mu couple fo bozana kwa ba camarade na ndako fo bosekaka mwasi fo yeba moi ayeba posa ya mobali papa yeba posa na ye ezate ke posa na mona ba couple muso ezale sala ba 30 ba 50 mais moi ça yebi na mobali na ye moi ça mi tout ça mi na yeba ka yo te moi ça obite quand est-ce que mobali na nga sekaka quand est-ce que mobali na nga sili kaka quand est-ce donc ozano kana mère mono wa mère du jour donc zo yo zo no tata o so la kana chambre ba mono ka donc o se na chambre pour na yo moni bona c'est pas ça o se peut répéter yo quand tu dis que o se peut te wala kutu bona ne no ne foire bébé c'est ça bien te o se peut te mais oh ce qui on nous a tata bona ne zara tata bona ne na sala tata bona ne libana tata bona ne partout au tembo tata bona ne mais ezate yo ba ba ko vivre na ndako pona ozala une mère du jour bato ba vivre to comme ba télécommande yo ko télévision télécommande na biso donc faut zapper ngai oye po fonga na seka po non eza bongo te bande ko ngai donc faut ozala bien
libala ezelo kwa bien to pesa baninga pasi te po pasi mususu osala bosala mibasi lelo mobala boke zongo si libanda bato ba omona te bato bazo baka kingende zongo si libanda bazo mona te po ania ke bozo azumo si ba concept mais so mo se ke bozo mo si mobali libanda bato bandi ko finga me oyo yo zo sala mo si na ndako bato ba yebi ngote mutu no zana posa osepela to tindi te ke ba mama basala ngo to tindi te ke ba papa bosala ngo po pesa bato pasi mais zala bien na muninga uzala makanisi ya mabete. Maman, je traite ba maman pe bazana bana posa ba yoka yo ba maman oyo ba bazana posa ya moi un plus ba moni déjà que non en tout cas ça ne va plus. Ni no go lo bala ba mo ba patienter mokie ba meka sous non pour revoir ya la maman sous pour mona aloba ne souté malgré aloba lemba ba comment na monka je ba colocataire mais ma femme n'a pas d'argent pour la marachine donc on va le soir et aller solo ils ont raté l'autre côté ça va bonjour il y a des qui aller mais bazanda comme encore ba maman ngai vraiment en tout cas na nga bino mingi ba maman nyonso na nga bino mingi parce que d'abord maman a motema munene avant la pesa bino conseil na ba boy ba maman na epte surtout ça constat ba maman surtout tali bien tana kishasa ba mama na biso baboti biso obe ba koko na biso so otali mingi ba tata mutu bakufa liboso batika ba mama pourquoi so on ni ba tata ba biote ba tata ba umela mingi te non nga quelque part na mona ngoza lokwa piniswa nzambe bona kishesa na ba tata musu ko mona ko salaire ne mona na ataki ameni masanga nae na fin du mois yebe mama mbonge bungi me na ndaku bana balia kaka ti bana bazotanga peka classe ya papa amona ngote siko yango na nzambe na ndenge po nzambe pa loba na nzete ta loba kana mutu ngapo na ngana mona ke nzamba lobela nga ndenge wana lo lenge wana yango mona nzamba pesa mo piniso abomi yo akobomo be na moma o komi vuma ke o mona liboso ko mosala ko mozwa vie yo belo kufi po mama na liambo pona nini parce que onyokoli mama na ngonga mulai azuite siko ton yo bon ngeba banolia yo kufi yali ba mama na ngai to bokola kaka bana biso to sukola kani ba mama so ba to ba ke so ko boti mwana yo ata zana botete yo sukola ka pakola mafuta la tsekela ba bia mwana omona na ndenge bazaliwa na bazaba eza déjà mino nzoko to sto memi to continuer na ngoto memango ilo kana opesa bino ba na opesa bino conseil ba mama ba bomba makamna motema te ndenge to ba ke o pire su biso ba kongole pire azana to na mboka oyo to na mboka mundele bato bayana bango bayoka na bango bato oke futa mbongo na yo ke no ko se défouler bayoka yo pole mususu ko lobi na pire oke no ko beta ngo oke obeta libanda soki po lobi na libanda pa bande ko na yo ba ko ino parce que ngana pesa conseil na lobaka couple so bo komi ko au foot donc couple oyo ya bien soki boza na problème mwasi soki mwasi akomi ko pesa kaka rapport ya mobali na pa bande ko na ye e baby Obo mobali akenda ozoma manda kuna yake ndo bana famille. Tito lubango soki ka mwasa ko mo kelo zo makambo ya ndaku na ye apese pa ba famille na ye ete ebebi dans le sens ni nasha mutu mo ko linga te lunde kuna mwasa ya mobali nanga serenga boya serenga basenga boya e ça no passe ponde kuna surtout bande kuna biso mibali so zo fana bien na mwasa na ndaku awona kende kuna nga mwasa ko le nanga boya awu ina mobali nayo alors sikoto to saka ningo na mona bino so bobongisi omona ndeko na mobala tikala na ba nini na mobali no yi na mobali no makasi ya wanga na conservation likambo bosolola bino mbale obio lukino mutu mususu o vraiment moni pa ozala kaka osolo yebisi ye mibali o baboya ka ote azo nyonga o malingi te ke o na lingi to sem personne wana bakosa soko bomi on pa lingi te mutu ayeba pono ki ba ko lobane yoko okubela oyoka pasi okosouffrir ye azana ete parce que mutu azo nyonga ngana conseiller bino kaka biso za ba mama tuzana ba tâche na biso ya famille to yebi ke surtout ba mama bazala ke mobali wa yeda ka yete na cuisine mobali so ba yena ya vene liboso télé aosala na ye aotala na ye télé rusala musala mama sala musana osukela kote osukeli soko ko lambo che bloko na mesa olambi soko place okokelo moni ke vraiment moyete na okote bodomi na tongo musala osukeli ka wana to ana bamboka o to bwa banzoto te banzoto ko mo kufa biso mingi pona misala ozomona osukeli wana
to éviter ba discussion na ndako tozomona makambo ndenge ezali to kote ya bana ya biso basi te bana mingi ya basi ba ekomosala bango basi bana mingi ya basi baloba nga na obala na ngai te nga na mona vraiment mwana mona ya témoignage ya ndeko moko boye bana bona mboka mosusu tellement maman na ya souffra mingi na dibala ndete tana za kosala mona na banda kolobaka abinga na obala te ayaka vacances pa na bondi de habiter nga na obala te tanti na obala te pona moni makambo nini oyo mama asibir na epai ya papa omoni maya misu na biso mama soko zolela maya misu lezo koya na tolo nzamba yoka kolela na biso ba mama donc kolela na biso soko zolela mingi na ye mobala ngo nzamba opinirie yango na motema munene koyoka mingi koloba moke soki pasi leki obenge bosololi soko moni azolingo solola te parce que li tozali anga na koloba na mutu te ke boma libala no batina mutu boma libala te batina mutu boma libala te po boma libala pe sona kuna yo okende nga na yebi na ngai te na mutina boma libala te parce que na yebi te le muso bokoza na point kaka ya mbongo na makamso aza na bien bokoza na makamso pe kaka ya bien makamso eza bien ya mbongo aza na mabe na kotina boma libala te parce que lelo soki vraiment ke nyoso no yo moko za mukolo lelo yo ndo vani lelo yo ndo ko balancer ilamba na ngeza ya ngai so na moni ke lambo ngam na bilambo ko motoko ko mo be ngam na bana bomba ngombe na bua kango po iloko mabe balo na ngote iloko mabe balo na ngote donc ceux qui vraiment omoni que bozo sur les simba te on fait comme kana niveau ba famille bon botala nini bosola ngona ba famille mais conseil mana opesa nini ba mama na ngai to me quand même ko sala moins fort parce que ba mama mingi lelo to komi musu pele musu papa pe afanda na télévision peut être yaki yuza ika na téléphone moi si musu to tuna na mobile biloko na téléphone na lito ya aza na téléphone na lito akani téléphone na ndako sur téléphone na ndako akangi acha papa tuna suko na chauffer ma deswa lobi mais okoi ya mobile no ayi awuti musala ya lingali so zaki na téléphone na moto kati na note mama téléphone ki mana mote moto so la papa ina kipena na papa e moto so na biso sima mais yo so la na papa ma deswa lobi na chauffer okomosa papa na basini na chauffer ma deswa olia fufu be sima olia no so be se fufu o sala ina basini mobile mususu ta o ngane o bateme au sepela na hote omoni biloko mingi pe biso moko siko muningo bozane na nini awomona ndeni awomona yo mona no respect na yo muningo bozane na nini awomona ndeni ni azozela ka tuna obani soko olia fufu be se munu ka poza na téléphone ozomona et puis moi si nous sommes avandi na ye banda tongo ya mona la pe ba couple belé na yipte so pa na yo ezala kaka papa mo pa ni yake no tuni leo ni na lamba nini tuna bani lelo za posoli ya nini ngana tuna dans le sens au moni ezaka vraiment tuna kate po ya déjà to vani moi mikote na yebi nini o ya lingaka na o alingaka te mais dans qui peut continuer dans le sens que idée pour ngape mo to na makambo ebele na mutu makambo pe bele musu na okyoza na mwa mugulu donc tuna ngabe papa lelo to nga tuna mi to le mundele to le mindele be to le africain bon afrique mo ndé nous proposer bilo peut c'est à 3 non bon bien bon nga papa na seka mi mo ala miso mo na lobi na lamba ta pondo la miso madesu me ko sangisa mote awoloba no bongo olambi pondo alors lambi pondo olambi madesu ngabi lo bana nko elo mo ngaso na tuna na posa be bon yum to tuni nga la moni boso ko lamba pondo lambi pondo so lamba madesu me nga moni kiso lambi nyoso mi balé et ça bien comme ça bon tout ça la ka choix na table moni nem ça ko bana e bongo yum mo sko ebi keso na sali bongo na baxelo mzo pembeni na tundi tole donc bandeko na ngai biloko mingi peso boma biso eza ba téléphone obeko lokota makambo na nzela po muninga mo ye kutu mikolo ka lobi mobile lo ka zo sala poete a onyonga e na boy le muso mobile ona soka afutela ki ete ba sombela ki ete ya onyonga e ba makambo na mo ebele yo le muso ka pa sombela ki o mo wana te olingo nyonga e to me makambo bato ndako zo kuta okotsa na ndako sebe bolingo eza nango bien amour eza nango bien to ba misa mokili kutu ba yemba ngo so ba olinga yo e akana ngo bien bolingo eza kana ngo bien donc bandeko na ngai surtout mingi to hotela mingi pona bana ngesa na nga mingi mawa nde to koma ko baki o to vanda kama bala pona bana c'est bien bon to vanda mabala pona bana bongo siko pe bana musiko so babanda bongo siko ko kendo ko bani siko ko bana ba ya siko basina bona ndako ba kenda bonga pe na keina ngai pona na vandika ni bala pona bana me
yo motema ese zoki faut to yeba ke motema ya mutu ozozoka ndamu yo zovanda ka pona bana ozozoka ndamu pona bana mais tant bana ngo ba okende tant yo olinga siko luzwa siko décision na banza oumela mingi te motema ese toboka mutu pe ba visi pe se funga mi pe belé to lo ba ka te na vanda pona bana to solo la po to vanda be to boko la bana biso po lo bito lia furu ya bana na biso bien to balisa bana mais to lo ba te ko na vanda ka pona bana mpolo bana po bana to kanisa ko boma libana na bana mikolo eza pas eza ko de chose dire ke ko boma libana na bana miki po bana miki ba oyeba na bango to mimi bango tata moko asika ye tonton moko asika ye mais mikolo te mikolo eza compliqué makasi po ozana explication faut pesa bango il faut plus savoir pourquoi boité pour ni bossa qui boité pour na nini boité et mo pe de bande ba osana yo mais er mo ba lâcher pe er mo po nezale na banda kutoro batike bana balinganga mingi ko nekatana bango o kama ba ola tso image mo be o moni vraiment ke kuna balinganga mingi balinganga mingi donc balinganga biso no so mingi poka to sala bien yango na libala na couple to ba to na fanda ka bona pona bana non to zo vanda biso mi balé poto boko la bana o poto bongisa to sala façon que yo changer ngana changer yo poto boko la bana oyo poto lobi na bango to lela bango biso mi balé ensemble mais to ba te ke to zo vanda kaka pona bana non na lingala na era apenza kitoko mingi ti yango na ba mama to linga ba mi bana biso même si likambo zali il faut boluka ko solo lango c'est vrai que nzela libala eza passe eza pasi eza lokwa ka église ti balobi onzela nzambe eza pasi foko le non foko to saka mi be kwa mo ndenge mo penzela libala mais ko solo la neza mingi to za na système ya ko yoke belé ko loba mukie ndenge ozali belé patience patience pesa il faut za pena patience makasi po eza batute mama yo utie pa na nga pena utie pa na nga to kute to balani nga na éducation nga yo po na éducation na nga kutu na sekaka tant mon papa yo linganga grand terme nga yebisi ngai ayebisi alobi awa ko cédé azam caprice tellement que abondela tellement papa so cédé oyo kapasi donc il faut zala na vraiment moi un peu dur mais en tout cas ton na libala nanga na yeki quand même que non ba na koli mingi ana poto ndenge na yela ki libala na yeko koma en tout cas lelo bato ba yebinga na longwe quand même na maboko ba bala mkina yokola na libala première fois na yamaka mupana ndako zaki beau frère ya yana nga wana yana ngo akokolanga beau frère na ye to banda ovanda lebele ke mobali na ye ayaka na ndako tango azongi akeki chassa ebisi ya yarubi abi mais je peux pas vraiment bien j'ai tout mais j'ai tout vraiment moi c'est libala ko na ndako pe libala ko na bana peko ya le baby oui abi na kuti monde ko ne propre moi j'ai tout mais moi c'est libala vraiment sur la table vraiment très bien tout moi c'est libala tu vois donc ezaka ko linga pe loko so lingi loko osape boni so lingi atape libala ka ko linga nga nduko bana za kama na nebiti na linga ka libala ko sana tina mna nga kana bala na linga ka libala linga ka voile ko sana tina linga ke loko ngo omoni boso boso linga kaka voile te o linga ni peton oye ozo déjà décision wana olingi mobali na yo olingi pe libala na yo na lingi libala nga na loba soin na ngo na nyonso obunda na côté ba négativité pe kuta papa bi na côté na obunda na olonga po oye c'est peut-être que ndo ya que kuta papa ba comportement ba camion c'est kaka positif isa pe na makambo omoni biso bato to suka na rompo ngaba na mobalo amata bangomba kenda tangi université bimi azo continuer ba classe to kana bango moi boye yaki moi passe yibi faut tia moi ina place na yo nde ya lingeli yibi faut ça bima comme na moi nde ya lingeli yaki pe moi passe mais hôtel pe moi âge pe ali na pe moi muke pe moi ya boye ko nga ko moi ko tala moi vie na epe ko nga toi na ça qui vraiment de façon que na zai ko sala de façon na kitiza yazwa âge na nga pe na zwa âge na ye so to côté na ye akiti na nga so na mati pa na mati na ye pona zoage na plutôt banda quand même qu'on se comprendre parce que banda les quand même moi passe parce que toi qui na moi majoritaire oh yazo bangana omona ona lisu mususu na omona ona lisu na ndenge nanga et après na ko sala ka de fort na ye ko tala ke na oui bon c'est comme ça to
totambola na ndenge oyo alingi, mais c'est vrai que eza vraiment facilité libala eza eloko esengo so tozobeta masolo fo tolinga kopesa yango esengo mpo bana na biso bazoya nsima tobangisa bango te babanga libala te, libala eza esengo, eza eloko ya bien kaka nde fo boyokana na moto yango, kaka nde fo bozala monoko moko, kaka nde fo bosolola botosi. Mwasi ayibaka na posha mobali te, mwasi asimbaka posha mobali te so mobali atindi ete, mwasi afungolaka portefeuille ya mobali te. Po makambo ebele ezozala na bacouple mosusu basi bazoyiba mibali mbongo eya mpe malamu te. D'un côté pe papa po lokola oyebisaki na mama tiaka mpe mbongo ya malamu te. Eza nango eloko so okende yango kozwa eza ngaku nde nazala nayebi na ngai portefeuille mobali na ngai nde eza na kati te nayebi te. Nga si mutu mo na seka atuni nga bi yo mosa ndaleki nga bi abi nga so nazaki benza yo ande sheke ya mobali na yo mona makambo na tuni po ani abi entreprise ayo ba leto kati sheke so miro na seki na bite na osala mote na uti na éducation na te nga na uti na ndako bandako vraiment Dieu a fait grâce na ministère ba ki quand même moi mabala ko ezaki ke na vandi vondo te la banque biloko osoki ke baki na maboutique biloko afungula boutique pour zoteka en gros mais na tikala kata ko muzwa mukolo mote ona zo ba rulo oyo ona zo pona yebaki partout ba livra biloko na yebi question na jui ona ke okotsa na magasin mo na zo mbongo na nga ponga mo na zo ke sala mo mais na tikala ki jamais ko sala mo mama biso Alex biso mo yibite na vali pe pa grande sœur na mo yibite na moni papa na nga na mona mo yibeza kite to na ko sala mote et puis loko na loba mingi nga na mo na divorce te na kuti pe ya na nga pa ki mo na divorce te ka liwa mte séparé bango suwe na ngezaka yango te yango na senga na molonga ni na ngai totambola bien tosanga nga na tosa yo tokanga mato libanda totambola na biso elongo totambola na biso bien wana ndeza na côté na nga ndenga na monelaka yanga pe na osenga na bandeko mosusu to éviter surtout bandeko na biso mingi na Kinshasa to éviter ba couple na biso mingi ezokota mobulu pona bandeko na biso mingi na Kinshasa soko moni ndeko azo tia mobulu pona mobali na obe azo tia mobulu pona mwasi na Kinshasa dis-toi que alingi yote po ndeko wa alingi bonheur na ye alingi bonheur ndeko na ye aolinga ndeko na mwasi ne bazala bien so moni mo ndeko mo azo benga to nga kocha balwa na ndako na bino azo nga kosala mwa boy na ndako na je tu ofandika bon va nous faire boy sala boy obi yo ofandi boy non so moni ka mutande mwana lo banda yake ndeko na ngai oyo alinga te ninga mbongo na nga po mukolo yo kozonga maboko pamba na Kinshasa zongi na ndako na ye ka mutu be zongi na lopanga ba famille be place moko boye ye ka mutu ako cholo po mwasi amoni na ngani mobali te mobali pa moni na ngani mwasi te na couple kutu ngana olinga na ngako blem suna yo na moni na ngata mobali na ngata otambola bien do tambola biso bien ke mobali amoni na ngapona mando banga etele mama kasi poso eloko na na ko posa na sale na osalete pona so banga ye ozomo pona so banga mais o so ngana moni na osale kutu eloko na na ko posa na sale ya bien asepela na ye. Donc conseil na moneka yango wana vraiment merci mingi mwana ngai na sepeli mingi ona ngena bakisa su mwa mukena bandeko na biso c'est vrai que des confinements oyo esa biso mwa trouble te bandeko nga malade ezali le muso bo mona to vali na mwana ngabo to sori to joa ki quand même ba précaution ayaki na masque na ye ngape na yaki na masque na ngai to vali esali ke écran te bendi biso to na mwa distance to sori bandeko nga malade ezali to batela banzoto to vanda to sa obande ko bazo so di kambuma ya kosala na libanda eza na ngona tina te tina moka obimeza na mote malade ezali bande ko ngai malade ezali so na bande ko so na Paris bande ko so basili to tika ba biloko ya kokanisa na bandako ba feti na bakati ya ndako banganda ba clandestin bande ko ngai eza mabe to tika to bande ba yi ekolo ba ko na biso ke totika makambo malade ezali po malade ezali bandeko na nga po biso moto koloba kaka bazo boma biso bakongoli balingi biso te no po tozo mutu makasi tozoyoka te tozomona kuna na Paris bazoloba me banganda clandestin ezali mutu musolo kwa amoni ke nganda lokwa bakangi ya fungolisi nganda na kati ya ndako aosala nino tobatela bana tobatela mabota tobatela bafamille bandeko na toyaki na bamboka oyo mpona kotikala te vraiment nalingi bino mingi eza wa bino mama GB na kati ya reine apesi nombote mingi osako na bino nyonso merci. En tout cas merci beaucoup maman, j'ai très to sepeli
comme la mission na souka vraiment toyoki yo ndenge au lobby maman je t'appelle ce conseil na ba papa ba maman boluka moya obongisa botambola ensemble pour libala eza bien ce bo vandi bo solola boyokana na bino maman j'ai tout dans na yewana na yote moi j'ai tout soko linga to tia numéro de téléphone tant à montage numéro de téléphone il y a pas de problème voilà tout ça moto nyonso omona ozala besoin de conseil maman j'ai tout la si tu as 25 ans déjà il y a mariage en tout cas c'est beaucoup c'est vraiment une femme à féliciter parce que les tozo yoka nenga zo yoka parce que nga n'observera trop nazo ata ko sola na mibale belé babalo yoka boyoka nga na lo banga mukolo na obala funga na mobile 25 ans plus tard tout 27 ans 27 ans de mariage parce que moi on va ça la 26 bientôt 27 ans de mariage. Ah donc il y a 3 ans pour mettre félicitations maman j'ai très félicitations vraiment aux amis là on faut voir qu'il a ba fleur et belé félicitations vraiment donc prochainement tozonga lisusu na maman mususu poto ya ko solola to mega otuna tuna osola na maman ba conseil na bango je pense que ba ndikola biso baza pe na mabala ba ko yoka ba conseil ba bénéficier na ngoko na bamboko toza makambo eza tellement ébélé parfois so yoka ngo quand même sous na ma mais faut ani boui est-ce que so boko vanda boté bo sola ka bobo ni ça mais na ebi pété loni ezo sa bongo nzamba sunga bino po boko ka yoka na bien tolobi prochainement tozonga poto ya kosola lisusu. Bye bye. Pardon. Nangena pete moi c'était ne loko moko boy. Po nalanda ki ngone émission ya ndeko na biso. Eza na bande ko mingi bazo comprendre ko solo masola libala tende ko mususu basola masola libala lobi pona mona kina makoma mutu mwa ko maki abi. Est-ce que ya sala kango? Obi makambo na boy eza na ndaku na ye. Non. Tangu mwana nga benga nga bino zo ko solo masola libala poto pesa français na mabala. Après ce ngai ba nini te ba question zaki ya ba réponse zaki ya ngai o na zongi singa pe na zana nga pe ni te mutu musuba ko répondre mieux que nga mais tant to pesa ba conseil eza po bazo tuka mutu te bazo lakisa mutu te po biso to zo aka makambo na ba samba nini musu koma yene cha ko musala makambo we pa ko critiquer ba tamabala pe alo ba we pa yo ka kili kamba mutu non ba o ka kili kamba mutu te na o pesa exemple muke to bendi sur émission te lelo maman na chaba ko poser ba ko poner que l'église maman na chaba yo muto te à l'église ba poner na semaine pour na semaine ba ebiso de musu dimanche l'église ba maman na chaba te ya maman na chandimi wi na te ya dimanche ale lelo maman na chaba na ndako nanga aye ko senga ngai ndeti mwa nyongo ba ko tala ngai akutinga na papa ko swa na moko ya mabe penza mais ye na semaine aye lokola pa na ngai samedi soir mais ye ko te ya dimanche ma ye na ndako ngai na samedi soir aye ko kuta ko swa na wana aye ko kuta sujet ya mbongo mais maman na chapa bongo c'est sujet na ya mbongo oya ko te à l'église pour église on nga na kenda ngo siko dimanche na maman na chapa zonga ka mbango mbongo to lo balokola ye ba 22h faut que na zonga pour so sala maté ya ko te ya to yebi biso to te ya ka to préparer ka fu ko la bien morale za la bien église na 10h ko te est-ce que maman na chapa tanga ko ya dimanche l'église à côté ya sou maté ya wana oya kutaki biso na papa to zalaki nango o ye pa bongisaki o maman Nasha akoluka na mutu wana a changer mateya aote akawa azungisaki aote akawa na pa bongisaki me ngai na koloba teke o maman Nasha lokola yaki na ndako na ngai aye ko yoka ko sola na ngana papa yango wana ake ko te ya biso réponse yango na bandeko na ngai question yango na pesi no bandeko na ngai botika na maman Nasha ko ngana ngai boke nango bolo basoki akote yango lisusu ou bien akotika ngo me maman Nasha répondre bien bravo ma chérie il faut te yango pote yango pe pote yanga tana ko silikire me ya te inai po ya te inai po babi molimo za songi me musu nzambe mutatindaki ye aya pa na biso ko kuta likambo wana pote yango ngana bongwana donc yango wana ka bandeko na wana ngena bana bino mama biloko ba ngo bazo sala bravo bana biso bazo ide ko sala ba makambo wana eza bien po esunga biso nyonso biso tozo yekola biso zo na école ngo ya kota mabala espérance za raté eza lo la chauffeur akala na chauffeur asika non biso to aka na kati ya volant moto zo kumba parce que kosuke la to éviter donc yango wana bandeko na ngai vraiment merci yango na kana ngai na bakisa kuna lelo to suki wa en tout cas merci beaucoup to suki na biso on se dit bye bye à la prochaine. Bye.
lelele